Bonjour, bonsoir, mon frère Nabisibino. Nanda Gusso Moni Badouaromi Obunda, c'est quelque chose qui ne va pas. Appelez les papas pour abonner pour Banavaza Obunda. Internet qui toko. Nabisibino, ma Et quoi, y a-t-il, quoi, y a-t-il, Nalinga kolobele suma kam na bango te pour na yebi ke faire go la gaza azoko kana ete to ri ko to pesi ba ku nenge to mais to zo sala ke fo kolobe la bandeko ne ko moko ba benga ga e na kombo ya bobola teti azaka nani makamba ba voisin tali biso de tali ya nga ite mais eza ba frère na biso to fana na mokili po to lobe la ape o yima ka internet de pesa la pe mo gu o tsaka pe mo sumi so ni na makamba batu Eza nini mubola teti ya za la katete mubola me ndeko muka zaka na Canada awa wana sima na biso wana Gilmas komone Gilmas afanda aga peme na biso wana Vancouver yepe mbanga danze suka mesiko Gilmas aza mbanga moko mpe refleshi mubola teti aza mbanga moko ya bata ghetto Roman do baza na ba mondi mi bale diferent Siko yo mbola denti nenga za la wana ya hibi kaya kikolobela kaya kafali Po akriti kafali ya benga kafali masta ne Ngape na mikomprena kate soki babota mana bazara baba masta na bomwana Ube bazara na komprena kate Na monu yu kaya ah masta na nga ifali na zako ye biza yo Webi kaya mbola titi nenga za ilobaka Bati nyo sivolo waka Meba yego za problem moko Nenge na lobaka, maloba nyoso nga na lobaka abino bucha nga tembe. Nga na lobaka na bino ke bako tubela, batebele bako tubela. Bondi maranga te. Miso dobe taka tolo te eva le vie peme, toza na miso ege. Na ebi saka bino ke bako titi neti bazaba dipon dipon. Mbatu ni moko mtu moka ndi mela kanga te, melelo bino mo bumoni maga mabakti dineti bazo sala. Setadi nenge na zoe bisa bino bate bele, beza molongwe bele bako tubela. Memba Charlie Prince, bakile kile si bako tubela. Vérité à tout bombi et gobima. Comprenez, bakanga goseyan te mon frère, osana force te. Comprenez, ogo kanganzambe te mon pepe, motemona kanga mon pepe zate. C'est-à-dire, c'est ça, vérité gotika la vérité, gozalaga la vérité. L'échec, mboga mogote ogo tia l'échec a conduire bino, a osinisa bino, bogo yana liboulo, bogo comprenez. Pour ce que vous avez dit, vous avez avion, ce que avion est atterri, c'est que vous avez Jésus que vous avez avion. Sinon, avion est zika. Et ça, logique, et ça, logique. Oui, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez avion vous avez dit, vous avez vingtaine. Eh, voilà Jésus vous avez dit, sinon, te avion est comme vous avez dit, vous Vous comprenez, c'est normal. Vous comprenez, si vous avez dit que vous avez fallu pour pas avoir raison. Bino avez comprendre l'idéologie de. Il ne peut pas arriver avec Kata Bango, Bazan raison, et Bébé Libango Nandago, c'est-à-dire Gilmas a bongoli moutemwa. Depuis que Bongola moutemwa, comment vous taquez, vous te faire souka. Le long, nous avons dit l'émission à Gilmas, mon frère, Nasek. Il faut que nous ayons dit que c'est vraiment comique. Donc, na seki na niveau moko makamba lozo lobela mobola tetina ba affaire na yoki ba ngoma wa na yoki ba ngoma na yoki ba ngoma mwana relater makamba na ene zete mais et ça linga moi joie et qui puis ça linga moi yebi ka bilengi na monika ndenge ba ser na biso ba swa na internet au mona ke o karimi mokonzi azo ko swa na Yvette Kalombo na Kinshasa ou bien nani ndeko na biso azaki atakaki mida la Taylor nenga banaye ko take demain oyebi makambo mida la Taylor afinga demain na yoga nkele na yoga mjoto malili donc bokolo la talaka mida la Taylor nenga na utala Gilmasi ziko donc na isi bine za suka mais internet yango mdezo sala pe internet ezala exa nenga na obi nandaka papa mote pele c'est à dire il faut pas benga faire le go faire yemo kaloba alobi Fali na ipu, fali ipu pa, fali ipu pa na fere so oche bango bo romo na vimanda ekijake, fere na barasta na ye, fali ipu pa na look na ye, ya pa foto. To lo bango deja depi kala. Lokola ba komi wo kompane, se deja l'essentiel. Wo kompane?
au s'abonner à la chaîne Vino. Ici, c'est la vérité. C'est le vieux père. Et l'homme s'est signé. De Zanabino, la bonne année. Combien de minutes?